ya koli na ona mbalaki na moni yango alacha ko musana nango teyaki na biloko mususu ateki soki en vrague azolakisa mwana mobali moko soki azali mobali na ye azali mobali na ye ponga bina la téléphone de mo fo lunette mona moni mwana mobali yango alacha yango bon wana na yebi te soki na wana na yebi te non te biloko oyo batindaki ta mosusu mo ndenge alobi ke ape na problème ya miso papa serge aza na kati te non alobi fille moko non Gisèle balobi fille moko nde azalaki wana moto alataki chemise moko ya carré carré eza ya mama ya mandolina donc eza papa serge te ye alobi boyoki mpe mandolina ndenge alobi ke aza mpe na problème ya misu donc balobi papa serge te fille moko azalaki wana pembeni ngai nayebi na ngai te alobi kaka motu moko alati susu ensemble moko wana ezalaki mpe kaka na kati ya carton wana na kati ya koli na ngai te oyo alobaki kape na yo na koli ya mado ka blouse oyo oketaka teka kotourne nango nde yango ye pa ayebisaki ngai mine namoni blouse wana ya mamado nde eloko esaliki natuna mpona nayeba soki bozwi obie bozwi donc yango moto elamusi ye donc ye mpona ye alobi ke ngai natindaki apesa bino mais nalobaki te atanga nkombo na ngai mpe te boyeba nga te bomona kaka ke ngai nasali don moko songolo alors naye kolamuka ntango namoni Coquette akomi kotourne na bilamba oyo ezalaki na kati ya koli ya mamado ozo comprendre donc eza ndenge wana boyoka bavoice biso toza na magie te mage appel na ye asalaka na décembre ke bakoli na bino eza nga ole abengi nga abika mamado koli moko eza awa loba bon koli moko eza awa mais na obenga bino wa dimanche mo boye toya po tokabola ta secret alors nayeba ete koli yango ntango mosusu ekokozala mbongo ntango mosusu ekozala soki nini nayebaki te eza nini motango abengi bongo nazelaka appel ya Coquette na nde tokomi février namoni appel ya Coquette te moto aye kobenga nde mama wana po amoni bilamba na ye Coquette alati aojoue nango wana mama wana nga mpe ntango namoni ke Coquette asali lokola mama do yo moto solola na ye te ngam na solola na ye namoni o bilo mo lokola bien te nazongeli ka ye mama wana parce que ye nde informa ke biloko na biso ye atie mama nabengi Coquette ndenge azolobela wana nga moni yo mosolola ne yokolo biloko aya otika yango non ezela nanu te koko alobi te ke babaki bakabeli non donc ba bien parce tozali sango epanza na makasi nalingaka nanga tokende nango ye eloko nga aswengi na Gisèle nde nozwi abi ya koko nazwi robe moko soki na deux blouses na mwa bilo mo ayebisa yenga mais sac nde Coquette alobi akabelaki nga sac Coquette alobi te akabela biloko nyonso alobaki kaka na sac c'est tout Coquette abengaki nga mpe nayebaki te makambo ya biloko Coquette abengi nga alobi na nga mama Gisèle oza wapi nga na explike mpe place naza nzolo bango ezokutana tokutani te aye obenga nga alobi nango nde aye koyebisa yango zap nepesi asika esika nazalaki ye apesi nga koli na nga kaka apesi nga koli na nga abi na nga te esala voice oloba mama wana ozwi biloko tukanga mpe foto mama wana amona biloko oyo mama mpe nayebaki ye te nayokaki kaka sode mama mada abengaka nga binanga biloko na biso batindeli biso mama kokopa abengaki nga na ndoko oyeba siko te biloko yango uti wapi nayebi mpe moto atindi yango mpe te nasenga mama merci na koli otindeli nga nayebaki na nga te uti wapi ebandelaki ndenge nini nazongo na janvier
dois dire réponse à maman. Eh, na donné réponse nga c'est ka boss na bi maman merci et pas na bi ka maman merci et sinon ya tindeli. Voilà. Alors, tant que moi, je continue à réseaux sociaux, tout comme ça, on vient à contact parce que il y a des gens qui bénéficient à la vidéo pour y aller. Au lieu on vient à y aller, faut passer des temps à connaître autant de gens, gens qui tournent quoi. Faut y aller, il y a même que du poli. Tant qu'on va me continuer à réseaux sociaux. Aujourd'hui, on se l'année déjà. On a solé n'était pour dans un numéro. Coquette. Na numéro coquette. Voilà, bengi la wana dit. Coquette a benga anga na porte numéro na. Déjà ka bengi, on ka bengi numéro mais le quoi na to ba bengi nga na yambi esi. Lobi na ngopela mona so bengi nga. Na no ye ba ti ko ko za ndenge ni. Bo ba bengi o ka na yebite ko za emsu mwa eloko mwa mukie mwana tepe makanisi nzate. Na moni katangwa ye ayini nga biloko wana. Asiteni nga biloko wana. Ok, l'engagement tout comme éclaircissement mukie. Pour maman Mado, nous avons assuré que le biloko bakoli ye pour que soit biloko. Na bi de temps yo ba bengi ka coquette, OK ozu ba biloko na yo. Na qu'est-ce que aujourd'hui maman Mado bakoli na o ba o yo bengi la tunai déjà na ju ya mo na ti en kan ne. Ngata ngo coquette ye na moni ya bengi nga coquette ye place nga na ngala ki to kute na ye. Tango ye mona mona coquette ya bina nga na benga mwasi ya fululu sina mona benga mama. Ngabi mala mabina nga bezali babina zali mehoni na opa na ofinde na tulongwe kanga na yo awa na okenda benga mwasi ya lulu na kipona ke tikile pe biloko na esima na ke tikila mama do nga na ebika ndinga lobaki na nga bongo na ebika steke basilana tukona kambo na mona boye mama da bengi nga za kipozala na ebiti pozala lenzi boye mama do bengi mama na bengi nga ebisinga biloko bazwate Otomona pona ebili solo ne kuteke bande pana bango pe tanga na koza mutasuka fonga na yeba ite bo ba kobanda pana bango fonga na yeba histoire wana te otomona kotanga bengi nga na ebita ngalobi na ngazo ya pana bango teke ko sila ni na bango ko bango de ba yeba ki place biloko ne kuteki bando solo ba yeba ki deja makambo ko kana okama kama ambada zo isanga abina nga biloko bango bazwite kamwe mbana mo ko lini za kia mbale to no na mbale. Bon, koli na ezaki ya mbala ki on met ezaki na nino bakanga wana ezaki ofonga biloko bakangela Scotch wande ne bakangela ki on place ezaki ka ofonga bongo na zipe Ena kombo na Kombo na ena kombo na ko ba ko lini za kia kombo. Teki bakomba lobi teki bakombo nyoso na ikolo na moni kombo na nga pesinga na zipe photo bakangi photo nga pe na sengi post na sengi mama na merci nga pe na yebika nde na senga merci ka kotinda pe ba voice nyonso ya bato na ba photo wana pa mama wana Biloko nini ezaki na kati ya kolina. nga biloko ezali na kati mama ngo pe na abenga yenga tuna yengo zwaki biloko nini efikaki na bi nazwi robe moko nazwi na elamba moko ya foulard na moko ezalaki ya buka mapeka na foulard nazwi na biloko matoi na kati. Mais ça, vous consommez que vous avez le mot coquette vraiment. Bon, coquette abaki ya pesi nga sac. Na compte na ye. Ndenga yeka bia nga sac na pesi lokwa yango. Sac à cabine. Alors, par moment, le qui met une salombi, pour se dire que le coquette salombi a appliqué, que avant que ça vienne au biloko, pour ça dans l'émission, bien vous dire on est. Pona nga na koloba boye omoni mutu na mokili po tambola malamu fo kozala toujours semble o biloko wana eyaki le 22 décembre makambo ebimaki te kokete aza na bandeko ata soki maladi ekweyisaki na ndimi te ke banda le 22 décembre wana kokete asolola na telefone te na ndimi te parce que banda le 22 décembre abenga mutu te ke ya kozwa biloko tokomi lelo février makambo ko mobimake alataki ye moko palobi ka panzaki déjà carton eyaki mpona kombo na yo te ye mpona kombo ya baveve ntango déjà sa panzaki na ndimi na nga te ke eloko moko ya malonga ekozala lisusu mpona nga eza problème na ye na veve oyo wana parce que ezalaki dépense na biso te mbongo esomba bilamba ezalaki ya veve wana koli mutu akangaki afuti agence ezalaki ka veve wana alors coquette ausila na kaka na mama wana parce que biso pe toyebi na biso te tosali ka émission mpona mibali na biso na badate na bango ndenge ekokaki comme d'habitude ezalaka bongo mpo na loba yango tozalaka basi ya baenseignant te
nde tolobango tozala yo ya biso eleka kaka fo botala yango partout eza bongo mokili mobimba tolobi mama asengaki toloba soki tozwaki biloko mama wana mpenza insistaki bosala émission boloba soki mpo alobaki mwana na moni ete akomosakana na ngai bosala émission boloba soki bozwaki alors biso ye mpe bomoni biso eza mwasa mundwere aye te na sina explike bino ko mwana beli azwi biloko te Zizel mpe ye oyo azwaki yaye na kati bomoni boyoki mpe ndenge alobi me nde tovandi ya biso nyonso tu moto azwi biloko aza te alors soki ye alobi asala nanu émission bongo nsima ya kopesa biloko wana etali biso te ye nde akoyeba biso etali biso te biso mpe toyeba eteke bakotindela biso biloko motindo biloko mpe motindi biloko basola kaka na ye alors ekomi sikoyo likambo ya ye na kolo biloko ndenge kolo biloko adeside ndenge akosala soki akobalola soki nini soki alobaki biloko na ngai zongisa na poto kaka ye soki alobaki ekomisa biloko parce que kokomisa na sa asengaki yango déjà avant mpo na biso to ekomi te atindi biso boloba parce que nakomomona yango baje ezolekela ye na pike crise to nini biloko na ngai ebele bongo mais biso tomona biloko te tozala place mpe ekomela te alors ndenge eza wana nakopesaka conseil moko moni mutu kotambola so ozotambola na mokili ofo oyeba ndeni ya otambola nga naza napesika exemple moko mama moko aza na poto na Paris apesaka nga confiance totika osolola ni kutu na WhatsApp te abi alinga biloko wana te tosolola ata na WhatsApp ata mokolo mo te na normal abana ntina mbongo alobi bandeko na nga moi des autres eza mama do eske nakopesa confiance na ntina mbongo na confio mutu moko so mbongo wana ye opesaka po bakabola na famille na po papa na biso abelaka bako eleki azomona mbongo te mwana mwasi wana aotina mbongo epa na nga nabengaka garçon wana soki ka mbongo wana ye nabengi garçon wana aowuta njili aoya azwi nabi oyo yakingandi ake nango apesi papa mwana mwasi so aza mbongo te osenga ngali msu mama do avant bafuta biso lukelanga mutu kuna adefisanga nga na banda kodefa mbongo epa garçon mona misana nani na lemba ya changer na odefa ata 300 ata combien na defi na pesi na famille na bango mukola otinda na zone seli garçon zwati na en tout cas tu es touché Vous posez question. Na kunga po na nga selon nga surtout mutu amutu maman moko mutu amutu aloba po toyaki mutu amutu aza eloko eyaki depuis décembre abenga ngai azobenga yo dimanche tokutana ye bozwa banda wana mpe na bosanga bango bakangi dati ngai na bosana kuna dati wana décembre ezaki dati sikoyo lelo nakoyeba nini eza na kati ya koli mpona kende bozwa nayebi te epuis mama wana alobi eloko moko nayebi te eloko nini ye alingaki kosala na biloko wana po ezwa temps ebele parce que kobela na ye ezalaki ya okota hôpital te soki azwaki tata monike moyen nabenga so bamama eza te o soki abengaki na maladi nde wana tongeka toya tozwi soki mpe amona eke maladi nanga moyen te yango natunaki aza na bandeko te ta mosu kopesa ta mosu ndeko moko kende na kotika mais lolita mpe lolita yango azomonana te lolita mpe aza te donc tozwi te na mokusi neti nga napesi ye confiance koke napesi ye confiance nayebi ke ntango osisi émission oya na bavese baolele bafele baolele na bafamille na biso ya afrika soki mama aboti mokie ezala ba 5 sikoyo so natali na 9 mama wana seke bana bakoza ata ba 45 po kokete pena 45 orphelin balelanga na nkombo na yo ngana omona oza trop jeune epesi nga mpasi me nga napesi nga nao confiance nayebi ke so osisi kosala émission oya nango so eza nango nde mamado alobi so eza nango kaka ya okanga mamado ozwana ye bato baozwana bango
so eza nango ya kofungola ata mosusu bato bakobanga bayebi te tokokanga maye nango menga tombola bato eza nango ebele bongo nde nalati boye nalati biloko eutaki pa coquette no tolati biso nyonso moto ayi motakalaka aza te soki mpo oya nango te yo kaka bon ngwanzu ya bato ezali tombola bato ezali marché mongo kwa tombola ezali kato ezali vraiment ngata oyino nango te eza nango ndenge moko famille eza kaka tochange apesi réponse te oyoki nga te ozoreve naa na confiance na ye aoya nango déjà eyaki comme déjà kuna euti aéroport euti France ekomi anti tokozwa na biso mpona nga na oloba coquette amwana aza mpenza mwana alors mwana moke neti coquette parce que nga na kimama na nga na oloba mwana moke problème nini tokozala na ye nga na yamba ekutu ntango ayaka kosala nanga émission nazali kutu prête te nazala na matanga coquette asala nanga émission na lingwala epai ya mwana ya madilo akufela ye mobali nde nakenda kovandisa niese na nga nayebisi coquette naa na ndako na nga te mama place no toza na oya ayaki alors nandimaki kosala na ye émission nasali mibale bémission mibale mbala moko amonaki gentillesse na nga amona nde nayambaki ye na esengo nyonso ke koloba problème émission nde kosala na ye mbala liboso yango wana me kolobake problème ya nini nga ndenge nazali awa lelo soki bato bayebi nga eza oyo mobali na ngaki muta maboke ya nde babengaka biso bata maboke baaventurier alors coquette aza mwana asalaka mosala wana problème nini tozala nango eloko eza te bon naboyaki korépondre ye nazalaka nano na kanda na ebandeko babaki azalaki parmi ya bato balobaka natuni mpe ye mpe yebisinga alobaki na ye pe comme balobaki yango mpe tomonaka na biso mpe ye te na ndimi na ngai mwana bato alobaki na ye te siko kanda nini tozala nango tosola bien ayambanga mpe bien après émission tosola mpenza bien coquette komi voice epandani zelo mongo na lobina ni coquette abibino baba mama bolelelaka ye bosengaka ye bambongo bino baba mama bosengaka sengaki bambongo akabelaka mpe bino mpe ayedaka bino amonde kona tuma ingatike mo boya mpere ye monika akabelaka bino me makambo nemele lokola so neti ndenge nayebi te numéro na toyebi te esika antuka toza ebele moni baveve ezaka biso te toza ebele tokoloba teke balelelaka ye toyebi te na mosu eza na bamosusu balelelaka ye me motu lokoanga numero nekutu na nango nasala na émission mais soki nakutani na eboye na nzela ntuka na mosu na koyeba ete bon mpona kolelela ye neti ngai ka nde nalobi nayebi coquette na théâtre mais mpona émission kosala ni mbala liboso émission ka ya mwana mbala moko likambo wana ya kolelela wana nga mpe nalandaki basengaka ye ana ndako nzala tout ça nayebi te ndenge ka mama alobi toza baveve ebele me biso oyo tozawa toye mpona likambo ya biloko oyo batindaki toye mingi mpona likambo batindaki mpe kombo ya coquette mpo ye nde moto ayambaki koli fa ye biloko wana avant aloba nano makambo ebelebele ozo comprendre ntango bamama baotanga coquette baotanga mama Mélanie motindi biloko moyambi biloko coquette alors kombo wana mibale ntango ezotanga na moto atindi na yo moto oyambaki kombo na etanga mipamba te parce que ayambaki mpe azoreconnaitre ke ayambaki alors pesa bakolo biloko opesi te ntango yo opesi te mokili eloba nini mokili bakokalifio na ndenge nyonso me neti nga so eza ngai nitamaka maboyi nakomikitisa na ngai nakoisolola na mama wana mingi nakomikitisa osolaka na kolo biloko ata lelo oyo kuna obakisana ndenge nini me kolo biloko moto azomona na mpasi ya biloko na ye oyo atindaki bato oyo atindelaki bazwi te sikoyo biso neti nga boye nga mpe moto oyo batindeli biloko namoni yango mpe te esanga na mpasi te parceke namoni yango te me mpasi na ngai eza ya veve wana
ozo comprendre na yo kena nde veve wana mawa parce que atindi bilo na lo bomoni bato oyo lem su to sala ba émission bomonaka to sali émission to tira ba numéro na biso to tinda kate to pesa ba numéro alors pourquoi pas de to tinda ba numéro mo bongo so lobi ke na sangisa par exemple parce que ko tinda ndam lem se ko sala passe aujourd'hui parmi ba veve wana olanda ke émission na bango aujourd'hui numéro na e obengi ye o tient en contact lem su na agence zena na silisa ouais opesi parce que ça ya biso wana komi ezalaki coquette akabola batsuki bo feline soki nini mutu pe arondima na minute oto yebite so ezalaki bon so ezalaki bon te na yebite alors to kotala so maman yemo pa osala émission nazo ka so pas sala ki déjà batu pe balandi et tout ça alors lokola eza bongo mwana na biso lokola ndimeke na zwaki biso pe ba mama toza témoignage munene parce que toza na bon moyo tozwi biloko na maboko na ye te alors eza likambo asola na mama po mokili e balola ngo ka ndenge belé e balola ngo ndenge belé ngelo na ba na question o bino bolobi ke coquette à lobby eza pe na ba veve belé passer na siko na tout na coquette ngana na komi ona te fona na répondre coquette po meme o mo na ipa ngana tout na coquette o kanga mona pasi ambon na o pesa ba veve wana ou bien on est pe ba veve en te lokwa ba veve en basenga po ebi bango na problème te talaka na ba police o moni ko mo moto asenga na yo on a raison longo la on a raison baleki motuni ba poussa baleki ko senga basenga ki yombo na yo nzoka nde ezalaki ya bikende bizunga nzoka nde yo banda ko calculer mo na ya pesa tous les jours ya pamba ezalaki ngo lesa ba ofele wana eza na mo pe mabete tala na bakoli wana koli omoni ya moto déjà asenga yo coquette on a raison maman longola ka kombo ya moto oyo a récupérer mbongo na bakoli wana biso ya moto tosenga na biso te nayebi te oyo osala ngai ntango oyo basenga ngai nde koko oyo basenga ke ayebi bango alors ndenge ayebi bango akanga bakoli na bango na compte ya mbongo na ye ozo comprendre mais neti ngai boye nasenga na ngai mutu te kutu oyo kutu bazala baninga kutu ya mobali na ngai na théâtre kutu nasengaka te nakenda koluka bango te mpo nasenga bongo nakosenga mwana neti ye baa mwana te azodébrouye vite nde nazwaka oyo yanga bana na ndako neti ngai naa na bana na ngai na ndako natungisaka bango te naotungisa te parce que naotala nano na bibano basala nano lobi na nga nsima na bandi otungisa bongo kokete osenge mbongo na ndako bana nzala kokete kutu moto aye sanso akufi kokete azali nao na makambo te sanso akufi ekomi mikolo ebele bambula ebele nde kokete akomi kosala mosalo bongo nakolelele na nini naolele na nini arécupere biloko ya baoyo balia bambongo na ye oyo asalisaka o mama wa mata mwa matembele eza te alanda Voilà, merci beaucoup. Maman, donc, nous sommes à mais madame, le côté Makasi Boye, l'artiste premier, soit par responsable, va contacter nous quand même pour obtenir une situation. Bon, neti ngai Master, oui, neti ngai Master nada. Parce que nga abandon jouer pas na ye, en tout cas terminé na. Il vraiment invité nga ne pas problème polémique. Ayi se nga vraiment kokona meka ko ka buzoba te. Donc na yo kate olataka déjà. Na moni loko to bomana te zape mtali boso te azwa biloko akomisa te. Donc baza